Sarah Tola TV. Voilà. Non. Omoni, moto aprépare eloko ne malemi malemi eréussir. Ocomprendre? Et surtout eloko wa réputation bayaka nango mbangu mbangu te. Il faut za mayele. Yango omoni, adage moko eloba: moto abatami aleki. Aleki na mayele, voilà. Parce que nakoki kozwa te ke mpo bafingaka biso nyonso, ngai nde Barcelone nazwa le devant, tovanda, tosala boye, bato bafingaka biso, tosala na bango nani? Toi, tu peux imaginer, c'est-à-dire motu par exemple aosala émission, afingaka Coquette banda ntongo ti butu, mais apire Barcelone, tu peux imaginer? Vraiment, yango nga na mituna baquestion, mama. Est-ce qu'on peut faire des bêtises comme ça? Moto afinga Barcelone banda na linzaka ti na songe ya motu, nga naliaka na princesse, na mela na princesse, mais bato wana baba pire princesse. Donc c'est que yo Barcelone. Sarah Tola TV. Mais kosalir baninga bongo likoka kabelo oyo bango bayebi te, c'est grave, hein? C'est grave. Esalinga pasi. Echoquer nga mpenza. Yango nayebisi bamimi, botikaka sentiment. Bolobaka te ke motu na biso pire, biso pire, bino akokosambwisa bino te. Bango bazali na bakaraoke na bango. Nga kuta parta awa naolanda bango en direct, mais yo oyebi kaka poto, mboka wifi te, heure nyonso ozaka na internet. Nayebisi yo. Nakota na ba 8 heures, nakuti bango kuna na TikTok, baosambwisa bango, bayibi kabelo. Ntongo nabengi bango, bayebisi nge eloko mongo esalamaki na babutu mpe le même butu wana bakabelo bazongisaki. Donc ezalaki kaka ke bapesaki bango bakabelo basela bible. Bango bayebi ke Marina Laba na Bijou bayebi kaka ke nde tosaleli bible. Tokende na yango. Totika nango mpo bapesi bango, eza ya bino. Ok, ezalaki baexpliquer bango ndenge bozwi bakabelo, bosalela bible, na suka bokozongisa. Sarah Tola TV. Bayebi baprincesse, bayebi tout le monde nazala na bango, tobanda kala, bayebi. Mais eloko asalanga na vie na kokobosango te na vie na nga, tovandaka na ye, akomela mobali na ngai na Facebook, aluki na Messenger, tala message molai: Barcelone ndenge aza boye, abimaka boye heure nyonso, bastaff kaka na bahermani na bapiero, butu butu boye na boye. Siko nde na oloba boye, place aza, soki oyoka, comprendre ke Barça azalaka na kanda na ngai lelo. Tala, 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 asalela mobali na nga retro verso, tandis que ngai Facebook ya mobali na nga nakotaka. Nakota, na tala boye. Mobali ya malamu ye wana. Sarah Tola TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya émission Le Code de bonne conduite, soyez le bienvenu. Moi, c'est votre frère Tadi Ngalapa Moussale Bengi Biso, ezalaka droit na bino, devoir na biso. Nakanisi depuis mboka ya bapaya, depuis mboka ya bapaya, téléphone nanga ezokolela déjà, ezo bozoka mwa makelele. Je suis avec Naomi Barcelone oyo, c'est une comédienne bourrée de talent, azali na parcours, azali na cursus, azali en tout cas asali ebele na théâtre ya mboka na biso et azo continuer mpe kosala makambo ebele. Mais son voyage est créé mwa makelele ebele. Voyage ya Barcelone, ya trop de scandale et mpe kokende ya Barcelone na nsima na ye awa, makambo mpe ezali mwa ebele. Alors bopesa biso quelques minutes, tozwa Barcelone, toluka moye tosolola na ye mpo toyeba, topose baquestion na biso, comme ça Barcelone ameka korépondre biso. Azali déjà na téléphone na ngai. Josue, tozwa nanu Naomi Barcelone depuis France kuna na mboka ya Macron. Bonjour Barcelone. Bonjour Tadi, tu vas bien? Ouais, je vais très bien. Aujourd'hui, ça va se passer en français, hein. Ah ben ouais, je suis à Paris quand même. T'es à Paris là? Ah ben oui, hein. Ah ben ouais, raconte un peu. Ah, Sarah Tiko Seka, Sarah Tiko Seka, na Barcelone. Oh, tika azoloba français. Yo potie accent. Ya ben wesh, ben wesh. Non, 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 c'est comme makasi kuna. Songi songi ya Sarah. Wesh ben wesh. Mama songo. Tobo. Wesh, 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 ben oui, hein, elle parle en français, ben wesh. Il y a une petite question, non, mi Barcelone. Otie na charisme. Oza na Poto te, oza awa Barcelone nde oza na Poto. Nazosola na tata mwasi ya bana aza na Poto, fo nazwa charisme ya bato ya Poto. Ah, ok. Ya, wesh. Po feeling eke bien. Yeah, wesh, yes. Voilà, ben, voilà, Madame Barcelone, je te salue déjà et nous commençons comme ça avec notre émission. Ça fait très longtemps que je t'ai cherché sur ce plateau, mais malheureusement, le bon Dieu n'avait pas encore permis pour que nous puissions faire notre émission. Mais aujourd'hui, avec la grâce de Dieu, tu as permis quand même que nous puissions faire l'émission. Barcelone, d'où vient d'abord Barcelone? Où est-ce que tu as commencé ton travail de théâtre? Merci. La première question. Ah oui, merci beaucoup Tade Ngalapa. Oui. Je suis nommée Barcelone. Mama tiaka na ba wesh. Maman formée. Tiaka na ba wesh, s'il vous plaît. Émission française ezwaka pe te. Okay. Ezwaka te, bakotala te. Congolais alinga français te. Ah. Toki maman. On avait nommé Barcelone. Autrement dit, maman formidable. Formidable. Na depuis bomwana. Na ba église. Et puis église, c'était pas facile. Ba famille balinga te na sa théâtre. Mais molende kaka na eloko lingi kaka. Na persévéraki. Et puis na théâtral ya Bakongo. À l'époque, tobandeli ba bière du Africa. Donc wana kala to na solo quand j'étais toute petite en fait. Bon, c'était pas facile, mais namesanaki nango kaka, naconvaincaki kaka famille ke nonga ali na théâtre, natikali na bango nga et aujourd'hui je suis Barcelone. Nakota mpe banzonzi, ye m'a fait grâce, nasali mpe chaîne na nga et puis naza koévoluer toujours. Voilà. Barcelone, nani amema na théâtre? La personne non amema na théâtre? Pour être vrai, naloba yango mpe, nga mpenza moto komema nga na théâtre aza te. Ngai depuis bomwana na baecodim, nayebi toyebi basystème yango nde tozala na baecodim, tozala na bagroupe, tosala bathéâtre et tout et tout. En plus na baecodim wana, tokola na baéglise, na chaîne na biso na Airtac, tozalaki na bathéâtre na biso. À l'époque bandoleka na bales jours du Seigneur. Déjà mwana déjà na TV, donc mposana tellement déjà ekotaki nga, ekomaki siko ntango nazokola, naozwa mature, donc maturité. Très bien. Nazocomprendre mosala onga nalingi, eyeti nanga mpe nabetaka baporte bagroupe. Très bien. Ke mutu mpenza ke navanda nanga boye, nayebi makambo ya théâtre te, moto asimbi nga na liboko, amemi nga na théâtre te, na parcours nanga eleka te. Ok. Ouais. Mais lorsque tu es arrivé na théâtre, idole na yo, moto pena omonake non, je vais faire les choses lokola ye? Bon, en fait, les problèmes des idoles là, bato mosusu bacomprenanga te, babimisanga mosusu ozali orgueilleuse. Moi, de nature nazala orgueilleuse te, je suis une fille play et puis nasola bien. Na début oyoki parcours na nga, cela veut dire quand j'ai commencé ma carrière, moi mokie na baéglise, nayebaka makambo baidole te, nazalaki concentré te na bathéâtre, na batv. Très bien. Non, tu vois, na banda bongo, na mikutela bongo, na mikoma oyo nazali. Mais yango te ekoempêche nga nde lelo nalobaki te. À part nga nasepelaka na moto ndenge ajouaka, nasepelaka na moto ndenge ajouaka. Très bien. Parce que idole, cela veut dire navanda na ndako, nalobi ah, nde naza boye, il faut nakóma lokwa ye, hein. Nasepelaka na ndenge asalaka. Ye nde mosala ya motu moko boye epousse nga mpona kóma idole ne. Nga na vie na nga, c'était pas le cas. Mais en dehors ça, naa na basere na nga, bamasta na nga bajoueur ya danger oyo mpe tobetaka na bango badio kitoko, oyo mpe na encourageaka, baza na bango. Ok, très bien. Tu arrives dans le monde ya théâtre. Déjà, c'était vers les années nini wana? Ba année nini bena Barcelone oyo kota pena na monde ya théâtre? Bon, en fait, là, quand j'ai commencé. Opekisi nga français te, zela, opekisi nga français, mais oza kaka na français na monoko. Bon, comprendre nga, t'as dit oza na Congo, j'espère que là-bas tu es en Afrique. Ah bah oui, ah bah oui. Mwana awa. Bah wesh, t'as raison. Wesh, t'as raison. Ouais. Va commencer l'école quand même. Ouais, tu as raison. Ah ouais. Donc, La question, c'était encore? Ere yo oye théâtre, ezalaki déjà na bane nini? Ok. Ngai ntango na ye théâtre, nabandaki wana mwa moke. Peut-être question kokoki okanga na koti nzonzingi na anini peut-être. Te, nga nalobi nano théâtre wana, kimwana mokie oza. Ntango nazoloba, bébé, calcule nanu, à l'époque tozalaki na baécodim. Dis-moi, j'étais à quel âge? Noyeba ocalcule te, pour être vrai. Noye oselo mathématique moko esangani na comptabilité, ebimelanga bacalcul ya faux. Voilà. Merci beaucoup. Barcelone, tokende malembe boye. Nous voulons des fois aussi le Herbiso to yamba bino, to yebaka o bino boza, au lieu kaka que les gens viennent directement s'attaquer, vous insulter des fois, sans pour autant à tenir compte oyo Barcelone azaki lobi na place auti. Erio komi na théâtre yango. Est-ce que on se sentir ndenge nini na milieu théâtral, on se retrouva facilement, on s'intégra facilement? Un monde rempli de scandales et de problèmes. Bon, en fait, bébé, nga na monde na biso, nga na s'adapta facilement. Parce que nga nayeki na boule na ye travail. Moto asimbanga na liboko te, akotisi nga théâtre. Nalanda mpe motu te. Donc nayaki, nayebi ke eloko mona bana banda bomwana eza passion na nga. Très bien. Na respecte yango, na respecte bato na otravaille na bango pour que nani carrière na nga ezala meilleure. Natalaka na nga gauche droite te. Très bien. Ke nalanda motu boye na nsima lokola mokala to nasala boye, ou soit ngai naza artiste comédien, nakoma porte parole ya ndeko na nga to masa na ngai, nalobela ke wana eza nzela naosala carrière te, naosala buzoba. Très bien. Donc nase bazaki sur nga moko en fait. Héroïne. Namonaki meilleur na bavie na nga. Voilà, merci beaucoup, c'est bien réfléchi. Lorsque oye na théâtre, on embrassé monde ya nzonzing, ezalaki na bane nini? Bon, nga sikoyo nzonzi, nabandi nzonzi depuis 2013. Oula. Wow. Ouais. Parce que ngai na nzonzi nakota yango ya YouTube nano te. Nga tobanda nzonzi ntango baCD ekende kokufa. Biso tozali bato toclôtura baCD. Après mba moko YouTube te, bongwama baapplication YouTube e biso tobandi sur YouTube. Donc à l'époque wana Nana Takaza opela makasi na YouTube. Biso tozalaka promotion ya liboso ya Nana Takaza, tosala bafilm na ye esepelisa. Toye lisusu Top Vision, tobeti basuccès danger. Ti lelo mpe tosali bachaîne na biso YouTube yango mpe evanda. Donc c'est ça. À l'époque, bobandaki kosala mingi na bango na baesepelisa na banani, ezalaki okotangela kaka 5 personnes oyo, ce qui était vraiment à l'époque na nzonzing par rapport ya YouTube, 5 kaka oyo bino bozalaki na bango. Ezalaki mpenza banzonzingi yango bauti mpe ka baCD nde toyaki mpe YouTube neti na esepelisa, tozalaki déjà baya moderome, basimbaki yango. Bamama Kalunga, bagesho, baya mayo mayonnaise na biso. Donc c'était beaucoup, hein. Bato ebele ebele wana, bamama Moseka mpe tozalaki na bango na esepelisa. Donc bato ebele kua, bafatu Kayembe na esepelisa, bagabriel, baya Gabi, baye Nicole, on était beaucoup, hein. On était vraiment nombreux. Ouais. Ya. Barcelone, est-ce qu'aujourd'hui tu es fier nano ya faire partie ya famille professionnelle ou ya bato ya théâtre? Ozaka fier non? Mais oui, je suis trop fière. Parce que toza bato tobunda mpo tokóma lelo boye na mosala mpe baeffort tosali mpo tozala fier de lui. Qu'est-ce que tu regrettes dans mosala oyo ya théâtre, donc osalaka? Oyo donc ezala vraiment un regret profond mpona Naomi Barcelone. Na mosala oyo, eloko na oregrete, na oregrete makambo ebele na mama. Ouais. Wana na oza hypocrite te, hein. Eza mosala na biso. Ouais, eza mosala na biso. Totala mpenza ke non, théâtre ekende okufa, mais bato baobeta maboko. Théâtre ekende ochite, bato baobeta maboko. Parce que lelo eloko epesanga mpasi, bakomisi théâtre ndule. Comprendre, hein? Oui. Bakomisi théâtre ndule, or que théâtre ndule te. Babenga biso baéducateur ya masse. Lelo biso tokoma kosala théâtre, on dirait tobeta concert na Sikole, on dirait tosala baplayback, on dirait tosala boye. Osentir comédien akomi porte parole ya comédien, ce qui me fait mal. Ndeti nga boye, Barcelone, mama formidable, mama baya mibali, moto amaîtrise mibali, nakomi par exemple porte parole ya Coquette, c'est incroyable. Par exemple Coquette akomi porte parole ya Mosantu, c'est quoi comme délire? Je sais pas ce qui m'étonne. Osentir nga na osalaki songisongi pa Coquette mpo ayina Princesse. Est-ce que comprendre baexemple onde na okenda? Ouais, no comprendre. Et puis Princesse mpe baosalaki songisongi, accepte yango sans vérification. Haine moko, donc bagaspillage ya haine moko ekomi oleka na théâtre. Donc il faut zara ya kuza pour comprendre yango, que les connaisseurs qui connaît, neti biso toya baconnaisseur, toyeba makambo elekana. Donc eza buzoba, tandis que toza famille, tobanda mosala okala, towuta mpe na babolingo kala, nayebi ke oyo yaya, oleki oyo masta. Mais lelo santi tokokozala bamasta mpo kaka motu moko boye ayepa nanga Barcelone, oyebi te Coquette aloba eno boye, sans vérification, nayini mwana mai nanga, buzoba. Eloko erenie na théâtre yango wana oyo ekamwisanga, parce que so navandi na réseau théâtre, c'est-à-dire nayebi te, peut-être oyebi, baoyo balanda biso bayebi. Naoza clair. Biso na théâtre, ntango biso toye, génération na biso, babengai biso bagénération moko ya bana moko baye obebisa théâtre. Théâtre, oui. Comprendre? Oui. Baloba biso nde motu toya obebisa théâtre na kindumba, toya obebisa théâtre, toyebi théâtre te, toye na bapolémique. Baloba yango. Soki mpe na obina fuye baémission nga na obimisa. Eza ebele. Baloba biso motu toye na désordre na théâtre. Génération YouTube. Mosusu eleka oyo ebaki biso nde tosala yango, mais biso tocomprendre vie, bato mosusu nde bakomi kosala yango. Donc ce qui me fait, donc eloko esanga mpenza très mal, hein? Nayebi so mosu navandi naoregrete kutu, ah pourquoi? Donc bato mosusu bazalaki mayele, lelo baolinga bakóma bazoba likolo ya succès. Non, toza famille. Toza famille, toza place bato bavandi, problème ezanga te. Soki kutu na bafamille na biso, toza na bayaya na biso, bacousine na biso, tobetaka mpe bainane, tosololaka te, parce que toyaka nango na batv ke ngai na cousine na nga oyo tosololaka te. Non, togéra yango etant que famille. Sikoyo théâtre na oyo, biso tosala famille moko koleka na bafamille na biso moko. Alanga mwa mpasi so nakoti kuna na otalaki, ah, badésordre ezoleka na YouTube, evaki babiso bandumba oyo nde tosala yango ti. Biso tosala yango te ndenge ozomona. Mpasi biso babulawa yo, biso bato tokangaka Mobutu misu ntango akufaka, biso nde tomérite makambo oyo. Donc esala pena mwa mpasi kua, esala honneur te ya mboka. Yango nde nalobi théâtre ekende okufa, bato baobeti maboko, osepela mpo na bagloire na bango, na baintérêt na bango, c'est ça. Au regard de tout ça, Barcelone, est-ce que aujourd'hui nde oza mama bana, okosepela moko ya mwana na yo asala même mosala oyo mama oza kosala ya théâtre? Bon, en fait, bébé, naka fait tendance ya moko ya bébé. Hey! Bon, omoni théâtre, en réalité eza mabe te. Eya mosala ndeti mosala nyonso, ouais. Ozo comprendre? Oui. Eza ka ndeti moto abimaka oni ake cope na ye. Eza ka ndeti moto mpe aswali, alati kitoko, ake oprésente baémission na ye, eya mosala. Très bien. Oyo yango nde peut-être atangeli yango, nde mosala oyo ye amaîtrise. Ozomona? Oui. Nakoki boya vraiment mwana na nga asala théâtre te, mais so nakoti na baréalité ya monde oyo nga mama na ye naza, nakoki kopekisa te, mais nakoki kosola na ye comme conseil tant que mwana nga. Natalisi ye baavantage na badésavantage na baréputation mosusu oyo akoki kokutana nango. Soki ozala nerf solide, acontinue amaîtrise yango. Soki omonaka ete mama na nga alobi na nga bien, ah, na monde yango babebisaka baréputation bato sans cause e na okoka na nga te. Soki mpo otika nga na obetele maboko. Donc eza mondi moko boye batindaka mwana na makasi te kosimba mitu ebele, bayaki bavierge, badévierge bango na monde oyo. Ememela ye baregret, baproblème, bainsulte oyo azalaka so afandi aregretaka, oyo akoloba lelo na nzela ya caméra, eteya mpe bandeko misusu, epesa bango leçon, avant tokɔta mpena na makambo etali déplacement na yo, Naomi Barcelone. Ah, oseki, eh? Tadi de mon cœur. Ouais, bon, le problème, c'est quoi? Tokona na bamasa, toyebi ke tosalaka kaka effort, tozala bien na bato, mais nanga mpe vraiment na regret moko boye, mais eza mpasi nde natanga nkombo ya moto yango. Te, tosolola. Omoni déjà Barça, natuni question oyo juste mpo yo ose libérer et mpo mpe eteya bandeko misusu bazwa leçon. C'est comme ça, ma chérie. L'objectif ya oyo biso tosalaka yango wana. Nzela oyo ngai nalekaki esalaki ke nabebana na Sara. Donc lokola tobebani na Sara, yo nanu okoti nanu na nzela oyo te, kolinga koleka wana te, mpo bokobebana lobi peut-être na Coquette, malgré atindelaki ngai do invitation te. Yebisa ye nasilikeli ye. Allons-y. C'est-à-dire na comprendre question nango bien. Omoni sikoyo na monde internet nde tokomi lelo. Très bien. On dirait sur 100, 98 bakomi bandoki. Ah oui, hein. Sur 100 na monde ya réseaux sociaux, on dirait 98 nde baa bandoki. Peut-être 2 ka nde baa kindoki. Nakokotanga nkombo, eya likambo ya interprétation. Mais nalaka na baregret. Nazala na copine nanga moko ya théâtre oyo nga Barcelone navandisa ye chez nga. Omoni, so tolamuki na ntongo, so nasombi lipa te, tomela ti te, to nalambi te, tolia te, tolata na bilamba, tovandaka, totisanaka, nga na tise ya tise nga, tobimi. Donc mpo na nga nazwaki ye famille, nazwaki ye ndeko. Bacoquette bayebi, baprincesse bayebi, tout le monde nazala na bango, tobanda kala, bayebi. Mais eloko asalanga na vie, na kokobosango te na vie na nga. Tovandaka na ye, akomela mobali na ngai na Facebook, aluki ye na Messenger. Tala message molai: Barcelone ndenge aza boye, abimaka boye heure nyonso, bastaff kaka na bahermani na bapiero, butu butu boye na boye. Siko nde na oloba boye, place aza, soki oyoka, comprendre ke Barça azalaka na kanda na ngai. Tala, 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 asalela mobali na nga rétro verso. Tandis ngai Facebook ya mobali na nga nakotaka, nakota, natala boye. Mobali ya malamu ye wana. Natala mwana mai na nga. Siko nga mwana milobeli so na efface message oyo. Peut-être père esi amonaki yango, aloba ko efface pourquoi? Eke ezali makambo ya solo. Nga mpe tellement na esprit no spiritus, natika yango, parce que père déjà ayebisaka nga: awa ozwa ye, est ce que aza bien? Na mesana mpe na ye te, kaka boye koyokela bato bamawa na vie oyo. Lelo tokóma binemi juré, parce que motu na regretaka ye, nalobaka eloko nini epusaka nga ata na vie namona ye mpo tokóma osolola, nazwa ye, natia ye pembeni nanga mpo acréele nga boye. Donc eloko nakokosala su te, yango wana. Donc voilà, nabebanaka kutu na bamasa nanga mosusu mpo na ye, mais aniatangaki sambeti. À part wana, kokosa bamakambo na ye, biso Nzambe kaka nde moto aprotégeaka biso. Sinon mpe te, moto abonga kokotielo poison, okufi. Donc tokutana mpe na mabe moko na bamonde ya théâtre. Yango na vie ndeti nga, barelation na nga ndeti na Coquette na Princesse, eya barelation moko boye. Nga Princesse akoki ovanda epa na nga, nga nakoki ovanda epa Princesse. Toyebana lelo te. Même Coquette, même Mosantu, même Darling Palata. Donc baa barelation moko boye, toyebani bien, mais bato baévite barelation tokutani lelo, tosali famille lelo. Non, il faut batika yango nde ememela biso bamalheur na bavie. Donc c'est un peu ça. Je comprends déjà. Mutu yo lobi, c'est que parmi bato oyo boyaka kosala clip na yo na plateau na ngai, ye azalaka na kati, namoni ye déjà. Est ce que azalaka te? Nakomi na ngai déjà place oza, nakomi place oza, voilà. Parce que beaucoup de personnes bayebaka te, Barça, babiso na bino tobandi kala. Tobandi kala okutu. Donc beaucoup de personnes bayebaka yango te. Il faut ka to s'afficher na bino, non, c'est pas important. Est-ce que aujourd'hui quelqu'un qui t'a blessé comme ça, Barcelone, lokola un enfant de Dieu, Barcelone qui prône aujourd'hui de bonnes choses, ba makambo ya malamu, réputation ya malamu tout autour ya baninga na ye, okoki kolimbisa, olimbisi, eleki, otourne page, ocontinue, même mokutani na ye, opesani na ye mbote? Bon, kolimbisa motu eza kobosana likambo te, de 1. Bamadilu bayemba kolimbisa moto ezali kobosana likambo te. Yaya wana, nga te motu nayeba, pa Madilu. Pa Madilu, oui. Ozo comprendre? Ayemba nini? Ayemba kolimbisa moto ezali kobosana likambo te, na nzembo Magali Motema. Naoyebi so wana, nga te. Sikoyo nakoki kolimbisa motu so nabosani te mabe asalanga, seke naa nanga na kanda ne. Ifalaki bayembela biso kolimbisa motu eza kobosana likambo, mais lokola bango batalisaka biso kolimbisa motu eza kobosana likambo te, cela veut dire nakoki kolimbisa, tozolia, tolia so na raisonne lomo otubanga apete kokoka te, cela veut dire nabosani te, opianga kanda. Donc bato mosusu tosala na bamabe, bamérita lisu te tosolola. Na motema nalobaka: Nzambe, nalimbisa na ngai, mais tosolola te, tozala mosika. Peut-être oyo asala oyo eza mokie. Ntango kolobaka yo nde mama Maria, mama na Yesu, ngai fo na motema bomama, nalimbisa, tozongana. Peut-être motu wana na motema na ye tozalaka même moral te. Ngai nakoki kolimbiso na mabe osalanga, mais yo moto osalanga mabe, oyelanga toujours baflèche. Mabe etikala mabe, malamu etika malamu. Donc nga moto asalanga déjà mabe, nalobango dans émission site tapage, tozalaka à distance, kosolola ça ne sert à rien. Voilà, Naomi Barcelone, tozokende sikoyo mpena place makambo ezali. Dernièrement awa ozalaki mpe sujet ya scandale sur la place publique. Naomi, ozala lisusu na bareins te, bareins oteka. Naomi kitamata, Naomi fille ya bakisi, Naomi fille ya ndumba. Naomi, au regard de tout ça, maman, baaccusation oyo nyonso nanu mpona oyo etali bareins, je sais que tu étais la seule à passer à la télé pour défendre la distinguée maman Marie Olive Lembe Kabila. Oyo azali moko atandaka maboko na ye epa na bino mpo asunga bino bacomédien. Je voulais vraiment avoir entretien moko à l'époque na yo mpo tosolola do likambo, mais esimbaki te parce que ozalaki na bapréparation na yo ya voyage. Tu peux te dire quoi? Les gens peuvent comprendre quoi? Et pourquoi toujours seulement Naomi Barcelone? Bon, babambaka manga nzete libanga na manga etela. Merci. Parce que nga nde naza boye, likambo ya bareins, nalalisaka yango te. Ntango Vincent Chilise kutu abengi nga: "Ah Barça, tala baémission mo basalisali ke non, bino bopesa mare bareins et tout et tout." En tout cas, j'étais choqué. C'est-à-dire, omona vie, omoni mare wana, mama Olive Lembe, amasa motu te. C'est une maman oyo akomisa bato ebele baota minoko wana na bastanding ya vie. Ah oui. Qu'on se le dise. Toyebi. Aomérite barespect. Ocomprendre? Nga déjà nga na ya TV nzonzing, ebele bapeya bapale te. Comprendre? Nga na nzonzing, baomonaka kwa echebele moko boye, mwana moko boye so asisi tournage, ake boma so ake oteka. Mais nayaka na makambo na nga, tobandaka oloba te. Biso ti tokoma oloba boye, bakongolais nde bakoma olobisa biso. Po otala motu moko fingo aa na poids na yo te. Tika kaka tomilakisa place bavandi, ata baotia minoko na mitema na bango, bayebaka ke non, ya pas photo, ya pas match. Ya pas match. Nga navanda, nalamuka kaka boye, eza kuna babutu, navandi na bapartenaire na nga, balebanke Jobeya, tomela na biso, tolia na biso comme d'habitude, po biso tofeta chaque jour. Vincent ntango abengi nge, choqué nga. Oh, batindeli nga balien, mais natali niveau ya manquement wana, nga na bi: "Non, non, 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 toza bato." Mama Olive ayeda biso, mama Olive amemanga badubai, parmi bato bakendanga Barcelone azala. Nalala boye, nalamuka, mare abenganga glm. Koki otike na matanga ya papa akufa ya RTLC Balushima. Totamboli na Merville mobimba, toye toshite na matanga. Bamama, mama Olive na délégation présidentielle nga baya otikanga ntina aveni na biso, bakotinga na porte, likolo nango enveloppe 20 paires. À l'occasion de rien, ofongola enveloppe boye. Oseki. Dollars. Oh là. Oh, 15 000 $ à l'occasion de repoka nakenda otike. Koyebisanga navanda, ntango mobali na ngai osanga coutumier, mama telema azalaka surpris, nayebisa ye mpe te eloko te. Mama abenganga pa aleka boye, pampapapapa, ah badani ezwa nakenda boye, naoki osigne, bapesanga mame 25 000 dollars à l'occasion de rien. Mama abi obali oyebisinga te na contribue te, zwa oyo comme cadeau. 25 000 dollars. Oh là. Batindanga kutu na motu Barcelone ya motu esalaka te, mema etina Rao Bank ake kokɔta mbongo na compte ne bamemanga lokola ko nga mpena nde soki na kolia mbongo tokenda tokotisa. Ozomona ko mama bongo keke so mabe, keke so soki nini, naomérite barespect bamare wana. Parce que olali boye, bato moko boye baza koinsiste lo likambo Barcel elo ekamwisenga, balobi Barcelone alobi ye na Coquette mare asengai bango place maesenga banie na motu ngabi putain. De merde. Ofinga nde bomesana. Boloba na bino ata ke bateka barein, ntango bozoconfirme ke biso na Coquette nde motu toyebisi bino ke mare asenga biso barein, tozala bato quand même na rababa te, bakatanga tous les deux singa lolemo ekuna se défendre. Mama mpe aza motu wana motema lipende te, mare mpe akokovanda te, avandi mpe kimia, abi ah parce que théâtre déjà bazala mpe bilobaloba. Peut-être mpe babetaki lisolo moko ya lokuta, mama mpe akokokanisa ke biso mpe tolobaki. Ozomona toza bato. Motu na moto asalaka analyse non asa motema seke bano balobaki ti bato bakóma na baniveau ya koloba boye, seke bango nde babetaki lisolo ya lokuta mpo basalir ngai. Nalalisaki te yango, omoni nga nasalaki intervention rapide, natalisa bato c'est faux. Balobi biso tokenda Belgique na mama Olive, atambwisa biso na bahôpital mpo biso topesa barein, c'est faux. Biso tovoyage, toke GLM, mare alibere biso balar boye na boye, apesi biso baconcert mare baconseil mare tolingai tokende Bruxelles, abelaki ya sikalaka. Mais quand les gens vont confirmer que maman Olive tozalaki ne na Bruxelles na moment oyo mare bato atikalaki, omoni te ke réseau sociaux c'est du mensonge. Ah, yango omoni nga nalekaki, nadefandaki mama, nadefandaki ye na nko. Ele ma mama. Ayedanga na bazini. Ntango bakoseli ye likambo moko boye, et surtout na nkombo na nga, nakoya na kotali ko biso mpe toza na bafani. Oui. Et nous avons aussi donc défendu ça. Todefendaki bino mpe mama. Bafani nanga mpe baozela. Bafani nanga mpe baozela. Bayokanga mpe. Ntango sikoyo nga na koloba te, bayoki nga te. Bafani mpe bakokoza desti na point mosusu, babarcelone balobaki malgré baréagir te. Yango désormais soki moto alinga cracher l'eau sur les nez, tu viens, tu te défends quand même. Eza baréputation na biso, bavi na biso. Tokokolinga te ka bato moko balali boye asasa biso bayoutube. Yango mpe ntango tosalaki yango, tosalelaki yango baproduction. Topeya bapale, nga na finga te. Mama Olive amemanga na poto, nafingaka motu te. Lelo nga na jo na nga na ye poto boye, nafingi na pourquoi? Bato ka so balingi basala eloko na bango, ifo kaka batukaka bamitema bato mpo bango bakotisaka bafi. Mais non, so olingi oyeba capacité no misala na yo moko. Yango omoni nga na défendaki mama. Donc c'était ça. En plus mpe soki neti par exemple ngai na kesi oyo nayebi so ezalaki nango fo bakosela ye biso makambo. Si réellement nazwi rein na nga moko, natoboli yango na teki, c'est-à-dire etali yo. Ngai kutu etali nga ni de près ni de loin te, c'est ta vie. Soki nazwi ndeti poumon na nga na baterre na nga, nabi naoteka, etali neti nani? Personne. Oyo nga na tia wana, baya koloba biloko na ngai ya nzoto nyonso, ata na zikisi, etali nani? Etali motu te. Te, tozala na charisme, c'est très important. Ouais, ndeti nga nde tosola no boye, très charismatique, sérieux, très charismatique. Et puis biso wana otie linete. Ezangi. Te omoni nga nde moto ya malonga. Natie balinete te te na moto ya malonga, naza insensé te. Moi, je n'insulte pas. Naza moto ya malonga na comme mama. You not insensé. Naomi, naza moto ya malonga, n'est-ce pas? Ouais, bien sûr. Ah ben voilà. Eh, amati sur lokolo. Merci beaucoup, Naomi. Obakisi. Now, naza besoin de toute question au Sarah. Les gens qui vous insultent, les gens qui touchent na ba personnalité na bino, bazali identifiable, bazali identifié. Boyebi pe des fois moko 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 Naomi Barcelone. Vous êtes une femme avec beaucoup d'intelligence, beaucoup de sagesse que vous avez. Est-ce que bozalaka na démarche moko boye te, enfin mpona koluka moyen kofaire arrêter bahémorragie oyo, au lieu ezalaka lobi ezalaki Naomi mutu do asalaka boye, lelo ekomi Naomi ateka bareins, lobi tokoyoka ke Naomi mutu aliaki nguba oyo, donc ebungaki kuna na bakabelo oyo do ebungaki? Est ce que bozalaka na bamesure moko boye te que vous pouvez prendre face ya bato wana, ou bien qu'est-ce qui manque? Ndeti ndenge yo oke na poto wana, la majorité ya bato wana baza na poto, oluka osala justice moko boye mpona koluka korétablir vraiment bavrai valeur na bino. Qu'est-ce qui vous manque? Parce que bobangaka face ya bato wana, vous avez des secrets oyo mpe ke soki yo olingi okende na bango mame mame, bakoya kobimisa makambo na yo, ou bien c'est comme ça que vous, les comédiens, vous acceptez pour bien vendre bafilm na bino na bachaîne na biso, na bachaîne na bino etambola bien, lokola bino nyonso bokoma ba Naomi TV, bamambweni TV, ba X TV. Bon, papa, oposer ma question moko boye très important, tu vois. Omoni biso na monde ya théâtre, hein? Toa même moral te. Il faut qu'on se le dise. On comprend? Omoni nga, babaka mosusu na oloba boye, tobengi motu mosusu biso baboye te, aobanga. Le problème, c'est quoi, papa na nga? Omoni, soki tozalaki même moral, toyokani ke te baréputation na biso ebebi mingi, tosala boye, tosala wana, elingi eza nie. Mais bacas particulier mpe eza. Ndeti nga na point na nga, pour ma réputation, nayebi eloko mpe nakokosala. Nga bato tu batinga nga na bavie sans cause naka na bavideo na bango na enregistrement na ordinateur eza nango. Il y aura un jour, il y aura un jour, bato mosusu babakisi ya ndoki. Là, je dis ça devant Dieu. Koloba te kotika moto afinga yo elobi te kwa faible to ozosepela bafingo. Non. Omoni, moto aprépare eloko ne malemi malemi eréussir. Ocomprendre? Et surtout eloko wa réputation, bayaka nango mbangu mbangu te. Il faut za mayele. Yango omoni adage moko eloba: moto abatami aleki yo na mayele. Voilà. Parce que nakoki kozwa te ke mpo bafingaka biso nyonso, ngai nde Barcelone nazwa le devant, tovanda, tosala boye, bato bafinga biso, tosala na bango nani? Toi, tu peux imaginer, c'est-à-dire motu par exemple aosala émission, afingaka Coquette banda ntongo ti butu, mais apire Barcelone, tu peux imaginer? Vraiment, ya yango nga na mituna baquestion, mama. Est-ce qu'on peut faire des bêtises comme ça? Moto afinga Barcelone banda na linzaka ntina songe ya motu, nga naliaka na princesse, na mela na princesse, mais bato wana baba pire princesse. Donc c'est que yo Barcelone, c'est que yo na monde na biso. C'est que yo do Barcelone oza na baintérêt na yo e pa bato wana, yango osepelaka bafingaka baninga na yo. Sikoyo eloko erene kati na biso, c'est ça. Moto moko bo ayina Ada, afinga Ada ma pire Raïs, apire Pierrot, mais Ada na Pierrot baliaka, bamelaka. Moto moko afingaka Pierrot aza pire Ada. Est ce que omona bêtise oyo eleka entre nous? Oui, c'est vraiment. Tandis que so tozali même moral, ah, moto baofinga boye nini, tokoti même moral, totie esika boulot mpona lokumu mpe ya réputation ya biso na mosala na biso, babêtise mosusu elingi ekota te. Eleka te. Eza mpe kaka quelques comédien bapesa baaccès mpo babêtise wana ezala. Très bien. Soki mpo olobi otuna bato yango mpe bafingaka biso, bango mpe so bapete bakokoloba, mais oui. Biso so tofingaka masano mo moto atinda nga na fingo. Naoyebi so vérité. Soko balobi baza mpenza bana Nzambe, basambelaka, baboyi rancune, baboyi rando. Balobi te tosali mpe mabe trop, tokoti na buzoba trop. Bato mosusu tofinga baa bainnocent, tolia na bango te, tomela te, tolatana te, tobeta nzango te. Komo tokozala kaka on dirait baombre ya bavie na bango. Biso totiki na biso makambo oyo, ou soit bakutani na kanda Nzambe moko boye ebeti bango, basengi bango confession epa pasteur. Ebele bakoloba tofi bolimbisa. Soki Princesse na bandaka kofinga yo, eza mpo Barcelone tobanda kopesa biso matière tofingelaka yo. Eza kaka basœur na biso na bafrère na biso nde bazwaka bavie na biso, bapesaka wana, eyebani. Oui. C'est connu. Donc toza na hypocrisie na tourbillon, toyeba te nani aosala nani, nani aopesa matière, nani aza bien, nani aza bien te. Confusion wana eza yango. Jusqu'à présent solution moko favorable ezwama te. Très bien. C'est bien réfléchi. Naomi Barcelone, en tout cas, nous avons temps ebele te. Sikoyo tozobeta na lisolo. Olongwe Kinshasa, tu te retrouves maintenant en Europe. Nayebi ke kala te awa bafingaki Barcelone. Mobali oyo aya kobala yo un clochard, mobali oyo aya kobala yo aza ADF, mobali oyo aya kobala yo asalaka eloko te, alalaka na salon. Yo mpe ozwi avion, oke Poto ka epa mobali oyo azali na adresse te, aza na ndako te, aza FDF, SDF, pardon. Mpo oke koluka nini? Baby. Yes. Mami. Ah, ozoyoka? Yes. Omoni e omoni Congolais, omoni ndeti nga par exemple, so nazwi temps naofinga mobali moko boye, afi moko boye, landela vie nanga bien. Naata na mobali ya lilonga te, malonga te, mais na mission ngo babimisela mibali oyo bakwanga bango. Bazalaka mpe na mibali te, eza bankema nde moto esala bango bongo. Le problème, c'est quoi? Congolais a un démon de destruction. Congolais alingi omona moninga seka te. Ocomprendre? Oui. Oyebi Nzambe oyo a multicolore, a multi système na oyebi so bobanga Nzambe. Ngai mpe balobaka, batala baémission mo boye, Barcelone ya Poto totale ya même pas un mois. Ouais, eza ebele. Na moma nga baofinga ngaki aya Poto totale, mobali asundolo ye na mwana, apesa ye kaka kado lopango. Na moma nga mokanda ebima na kina, comprendre? Oui. Na moma nalalaka pongi, nazelaka nanga kaka date nga mona te ya voyage. Nalinga na surprendre bango. Bafinga lelo, lobi na ye Poto, mais tellement nasala course na motu te. Nasololaka déjà mpona ta mwa baordre na groupe na nga Le Formidable, po toleka na Kine na bamakambo na nga nde tosalaka bafilme. Natia mwa ordre moko boye, ata so naza te, instruction moko boye etikala. Esengai nga mwa temps fo natika mama na nga pose, il faut tosala boye, tosala boye. Donc esengai nga, parce que nga depuis janvier nazwa masolo na nga, petite na nga, mwana nga azwa masolo na ye na février. C'était prévu na ye na mars. Nga nabi te mars te, toye avril mpo natia baordre na bakini. Mais moma bato baofinga ngaki Barcelone ya Poto totale, moma nga naka na mokanda. Oza na mbata. Naka na mbata. Tala nga mikolo na obenga bango baegogwa Yesu, banzambe baogogolela bato na baniveau moko boye na oyebi so bato baokoka te. Soki olali olamuka mo, bato mosusu bakomi baavec, oyoka su te. Yebisa bango prière ya Barcelone esala. Ekokisama. Mikolo na osambe ya mutakala. Oh, mais Nzambe akoyoka ndenge nini ata yo moko wana teni ya Adam et Eve? Wana eza instruction ya Nzambe, ayebisenga nasambela mutakala mpona binemi. Te, bongo te, bongo te mama, bongo te. Wana teni, wana teni. Lata kaka elamba, lata kaka elamba, mama. Ok, d'accord. Ozomona, moma bato bafingi, baofingi, tala Satan nde akosaka bato. Satan ya kokosi bino kaka po ahumilie bino. Wana deya Nzambe asalela ye nga na ye kitoko, nalongoli humiliation wana. Likolo nango na bakiti bonisa mwana na ye na mwana nye. Likolo nango oketia peinture na ndako. Tozongi sikoyo na ka ya mobali. Neti jo nanga taola na toilette, etali nani? Moto te. Ngamu nalingeli na toilette wana te. Mobali na nga tazolala na kati ya fourchette, mobali na nga alalaka na fourchette, etali nani? Tadi nga jo na nga na bakini wana na mapale ya bien que les connaisseurs qui connaît oyo bato wana bafingaka jo na nga, balakisa nga ata lopangu moko mobali asombela bango na Kisenso, babimisela nga, baza te. Mais bazwaka bata ya ofinga mibali ya bato, cela veut dire baa na mibali ya malonga te. So tolobi tokendaka piken piken, rando ya défi ebele bokatana. On n'a pas ce temps là. Nga so oyeli nga rando moko, bolateli nga mwa bijou moko na bambo, bijou ya 8000 euro, wa bambo ngo na kingo, wa bambo. Balapa. Koka 8000 $. Balapa. Rando ya voiture, nabimiselo marque X, natikeli mama na nga na kini atambola yango. Oyebi nga kutu rando ya mapangu na bomi yo. Pour dire hein, toza bato, toa bana Nzambe, toti mpe na bafamille chrétien. Bato mosusu nde bakoma okosa biso na bapolémique, likwaki motema mabe. Motu moko alinga keno ndenge moko botali sikoyo na bongo te, tika na réplique, ebimi so orgueil. Ozomona neti mobali na nga te azovanda na kati ya eloko ya lito oyo etali nani. Onga momu nalingeli bongo te, bongo te. Bongo mama, bongo bongo, tata mwasi ya bana. Bazanga makambo ya kofinga, yango ekomisa bango baécrit. C'est ça oyo eza important. Je suis maman formidable, je suis résidente à Paris avec ma fille et mon Et puis oza libre. Le reste naosala. Et puis oza libre, okoya Kinshasa lelo, ozongi lobi. Mais bamisusu, Kinshasa so atieka lokolo ka na aéroport. Mais bébé, moi je viens, naoya na août. Non, naoya na août, naoya na août. Nalingi nasala mwa litama, mwa beauté, mwa eloko mwa boye. Août naobeta 3 mois na Kini, mpo na na barendez-vous, mwana obanda classe, nasilisa bamakambo tu wana. Août nga naoya, naobeta 2 semaines na Congo, nazongi Poto. Siko Barça, ata pardon, objectif total nano ya voyage na yo, oke na ndako na yo ou bien oke ka juste mpona barendez-vous oyo oza nango ya mwana, ou bien tu es allé juste ka mpona tourisme, okanga mpe photo na Tour Eiffel et puis bamona yo mpe na baplace oyo esengeli, à la fin tu rentres au pays? Te, soki balobi ke onga naye, soki naye Poto okanga photo, nga deja naye Poto 2019 na Tour Eiffel wana. Naa na bafoto nango depuis 2019, Babelgique, Batonium 2019. Eza première fois te onga na yo osukela Poto. Donc naa na baprojet na nga. Nakoki oloba yango te. Oyo eza important, naka na jo, naa na mwana, toza ensemble, mais baprojet na nga tokoki obeta yango te. Nayebi soki na réseaux sociaux Bandoki. 88 % sont des sorciers. Simba bébé. Simba bébé. Oh non, je comprends. Yes, I comprehend. Haïti Mbing. Ah, you understand? Yes, ah, yes, ma'am. Ah, okay. I understand, yeah. Mais siko, Barcelone, po tozwa temps ebele te, tokomi da na 40 minutes. Naza besoin nanu, avant to conclure, nazwa nanu avis na yo, Barcelone comédienne, face ya ba réalité oyo ezali na réseaux sociaux. Bacamarade ne bayibi bakabelo. Baninga na yo aujourd'hui, ils sont exposés, bazali bamama Kingabwa, bazali bamiyibi oyo bayibi bakabelo. Lorsque tu as appris ça, est-ce que tu as eu aussi le temps ya kosolola na bandeko na yo? Et puis réaction na yo ekoki kozala nini? Bon, nga réaction na nga esala nga mpasi. Preuve en est ke nazwi mpe bango, nasali na bango baémission en ligne. Nazwi Mimika bongo na bande na Marie Jeanne aexpliquer ke bayibaki te, nasireye na YouTube. Nazwi mpe Marina Laba lelo na ntongo. Nazwi mpe Mimika bongo lelo, kala mingi te ezokota. Donc eza kaka keya na bato mosusu baa makasi na kohumilier, na kosalir bato. Mpona niveau nayebeli bana mai na nga, nakoteli bango te, bakoki koyiba kabelo te. En plus soki de kabelo, bakoki koyiba yango te. Eza kaka motu mosusu akoki koya na beach mo boye ya humiliation, nasimbisa bato touche, ozomona. Po babiso oyo tokenda mpe batournage mosusu, obungisi bakabelo mosusu, obeti yango kara, me totekaka kabelo te. Eza kaka ke toza nango kaka ebele, ayebunga nango. Nzambe abatela kaka place ekeyeke, place mabe te. Mais kosalir baninga bongo likoya kabelo oyo bango bayibi te. C'est grave, hein? C'est grave. Esali nga pasi. Echoquer nga mpenza. Yango nayebisi bamimi botikaka sentiment. Bolobaka te ke motu na biso pire, biso pire, bino akokosambwisa bino te. Bango bazali na bango bazali na bakaraoke na bango. Nga kuta parta awa naolanda bango en direct, mais yo oyebi kaka poto, mboka wifi te, heure nyonso ozaka na internet. Nayebisi yo. Nakota na ba 8 heures, nakuti bango kuna na TikTok baosambwisa bango, bayibi kabelo. Ntongo nabengi bango, bayebisi nge eloko mongo esalamaki na babutu mpe le même butu wana bakabelo bazongisaki. Donc ezalaki kaka ke bapesaki bango bakabelo basela bible. Bango bayebi ke Marina Laba na Bijou bayebi kaka ke nde tosaleli bible. Tokende na yango. Totika nango mpo bapesi bango eza ya bino. Ok, efaki baexpliquer bango ndenge bozwi bakabelo, bosalela bible, na suka bokozongisa. C'est ça. Yo bosalisi bapublicité, bokozongisa, mais lifalaki bosolola cachet. C'est ça. Yo osali bongo te, na suka bo bakoma oluka kabelo oyo bango bayebi kaka bapesi bango na compte nde bapesi te, ekóma na ntongo nango bakomi miyibi. Yango nayebisi bana mai na nga, bosamba te, bobitungisama te ke nani amemi. Moto amemi eza mokolo kabelo, atie matière, c'est tout. Bosamba na nani? Merci beaucoup. Merci beaucoup, maman. Bato ebele bakolanda yo mpe bazolanda yo, baretenir elomo boye que non, nous avons reçu une femme et non une fille dans le code de bonne conduite au nom de Naomi Barcelone, maman formidable. Maintenant, c'est la code, il y a 200 $ quand la kainga lobby. Ben oui, na Paris. Tadi, zela, bongisa, zela la, zela, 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 Barcelone, zela, pardon, zela, zela te, nga na koyoka Barcelone. Barcelone na koyoka te. Barça, olobi, Barça, olobi nini? Tala, Barcelone, ekosala o bien te ovandi na Barcelone. Zela, ekosala o bien te ovandi na ndako na poto, ovandi na fraîcheur nyonso, ozomela jus, ozomela, ozolia, omona na matisa mpe na mobali ya ye moko. Na mobali no pembeni, olalaka ni olamuka ni omoni na ntongo mpo na kobanda yango 6 heures na matisi tadi na miniature. En tout cas, esala bien te. Heure yango oyo makambo ya mbongo, partageaka bien mpo tadi akoregretter. Ebo 200 nini? 200. Ebo kutu bato bayibi bakabela ba 10 $ kuna, bakangi bango miyibi, bazosamba bongo 200 eh. Mama, yo olobi bien, ya aza patronne, makambo oyo. Tadi. Et puis Barcelone. Mais l'argent mpe, l'argent, tadi. Ah. Ah, yo mpe okoteli ye lisusu. Naomi, yo mpe oza na eloko te. Naomi, okoteli ye lisusu. L'argent mpe, l'argent, okokoza na 100 000 dollars, mais oluka mpe ka 10 dollars. Ah non. Ah. Voilà, maman, que les gens comprennent au moins quelque chose, que Naomi Barcelone aleki awa, esungi bandeko na ye, bacollègue na ye, balibota na ye, bandeko nyonso oyo bakozwa libaku ya kolanda émission. Mais nakanisi na août ar yo koya, Nzambe akosunga, tosala même ata 45 minutes mpo tosola mpena à tête reposée, maman. Merci beaucoup, chéri. Nakipe mpe papa. Naolambele mwa mosaka, naolambele mwa mosaka na nini oyo, na ngai ngai na makako. Oh. Ça, c'est ça la na femme. Lituma. C'est ça la femme. Na lituma, eh? Eh. Barcelone, pardon, tobunda te, omona teke nasaleli tadi émission. Pardon, nalingi nanga baproblème te, kabola mbongo wana bien. Oh. Ah, dadi. Oui. Question tunene soki olobi, soki bato boretenir nini? Oui. E bato baretenir kaka kino tozalaka basi, tozalaka babâtards te en fait. Toya théâtre mpona mosala, toya théâtre. Bato bakonfondaka barôle tosalaka na TV te na bavie privée na biso, po bato bakoma ojuger biso à partir ya barôle. Babimisi biso rôle wana, balatisi biso. Toza basi, tobota, toza bamama, toza mpe na mitema bomama. En tout cas, tozalaka bato mabe te, sauf ke bandeko na biso moko bacongolais nde balingi bakomisa biso, bapakola biso botutu moko boye oyo etali ata biso te. Donc bafani na biso bazala toujours côté, bayoka biyokayoka te. Soki olingaka star na yo, oyoki problème na ye, na place ozwa. Nini oyo, bafanfare oyo obetela bato na balive. Benga nanu fai na yo, tuna ye: mama, nayoki lomo boye, est ce que c'est vrai? Okokozwa version mosusu ebimisi bino mpe bamature. Donc bazalaka pressé ya yo ofinga bato te po sans que bayeba likambo. Très bien. En tout cas, merci Tadi mpona temps opesi nga. Nazalaki mpenza disponible mpona bino parce que trop, c'est trop. Talaka nga nakimaka émission, mais trop, c'est trop. Makambo mosusu il faut tolobaka mpo bato bakomprenaka mpe bavérité. Soki moto akoseli yo likambo, okangi monoko, kokosela likambo ebimi. Ya solo. Likambo ya vrai. Donc to moto akoseli yo likambo, oza na capacité ya oya ose défendre, loba mpe na bato no bayeba que c'était faux, omoni. Donc c'est un peu ça. Bagros bisous na bato tout balandi biso, bale formidable et tout, bagros bisous à vous na chaîne na bino mpe Saratola TV, Tadingalapa TV. Bagros bisous à tout le monde, je vous adore. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Allez, baba, epesa beau frère mbote na nièce nanga. Nzambe azala na bino. Nayebi so bopa ye santé litame eke ezongi mpo makusa azolamba. Te, me namoni na te ya beau changer, namoni. Bio kolia à la bio. Namoni omemi mai mo boye ya na poto do ezalaka te te mpena osalisi bof mpena. Nayebi so taka biso bafi ya théâtre, bafi ya kisi, omemi kisi na libala, level. Level tozokisaka kaka na lobi eleka lelo, oyebi ti. Nayebisa. C'est bon, Naomi Barcelone, en tout cas. Nalingaki mpe non, papa bébé. Ouais, merci. Papa Seliki abila ume na téléphone. Ouais, tokabwani. Bisous. Bisous, bye. Voilà, mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. Ça n'est fini. C'était un réel plaisir. Ça n'est fini te. Ça n'est fini te, t'as dit. Ça n'est fini te. Baninga bazobeta masolo ya mabala. Non, laisse tomber. Tosola. Balaisse tomber nini? S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous Toza na groupe Salongo a. Te, s'il vous plaît. To beta masolo wana te. Ah, Sarah, si tosola te. Tadi nga mpe esalanga bien mokomosu na ye pano na yo olia ata fufu na yo te te, likukume ya makasi te, likukume ya makasi te te. Nga mpe nalobi na nga nabika, nga mpe nakomi na posa, nalongwe mpe na ndako, naye kolia fufu kuna. Lobi eleka lelo nde nini?